Video oyo bozali komona ya Carine Mokonzi aza kolanda, bozomona azolanda, bazo filmer, azolanda voiture ya Bedachou. Ezali te ke ezali par hasard, ezali pe te ke asali yango po Grace Mbisi asalaki. Nalobaki na bino Carine Mokonzi s'akutanaki na Bedachou. S'amonanaki. Donc video oyo eza na rien à voir, bokanisa ke lokola Grace Mbisi awuta kosala, Carine Mokonzi ye pe ake sala. Lokola Grace Mbisi akutanaki na Abedachur, Carine pe akeyi akutana. Ezali bongo te. D'avance Carine Mokonzi azali travailleur ya Abedachur. Grace Mbisi azali chasseur matolo oyo bobengaka, akenda kobeta matolo. Azalaki na contact na Soule Kauka, yango wana akutanaki na Abed Achour. A preparaki yango na modèle na ye, nayebi te. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko Carine Mokonzi si azongaki dejà Belgique na Bruxelles na Belgique en bref. Alors ndenge azongi naye na Belgique si abandaki makambo. Carine Mokonzi si azui equilibre. Bomoni na ba video wana bomoni taille, bomoni beaute, bomoni sourire pe bomoni kabelo ya sika ya Olga Kabelo. Donc aspect physique ya Carine Mokonzi meme Abed Achou ye moko tango atali mbala moko a sentir que awa eza nde one love. Lokola Abed Achour ye pe azali na ye homme seul pour le moment, Carine Mokonzi femme seule pour le moment, alors eza normal ba etincelle wana ebetama. Carine Mokonzi amona boss ya Bogar, boss ya Bogar amona icone, icone ya Bellissima. Donc tango amoni yango wana bomoni Abed Achour asali biloko oyo asalaki na Grace Mbisi te ya moto oyo akobeta matolo. A sentir que akutani na One Love. Donc eza courant eleki. En plus naza sur nayebi te soki eza bongo te. Avant Carine Mokonzi abima, Abed Achour si abengaki ye. Alobi tozwa kozwa yo. En bref eza boye. Camion wana eyaki po ezwa Carine Mokonzi. Bayebisaki ye dejà cote bakoki kokutana. Carine Mokonzi akomi cote boye abengi alobi cote yango nazomona bien te nga pe Paris nayebaka yango bien te. Batuni oza na balabala nini? Atangi ke naza na 5e arrondissement, naza na 8e arrondissement, naza bisika boye na balabala boye na croisement boye. Balobi problème eza te, toza mosika mingi te, zala kaka wana tozoya. Yango wana bomoni camion ebimi, tango ebimi basi bayebisaki Carine Mokonzi voiture nini baza po Carine si akutanaki na Beda Show ayebi dejà biloko mosusu batambola nango na ndenge baza ou bien bayebisaki ye yango alandi yango mbangu et puis ndenge ezalaki wana bapesani mbote na Beda Show mbala moko basololi basali eloko basalaki ndenge bomoni na video bakati. Ntango ekatanaki bongo, bokanisa te ke Carine Mokonzi azongi, Abed Achour akei. Non, bakangami mpe bakei bisika esengeli. Bisika bakokende ezali bisika Abed Achour akolia, bisika akovanda, bisika akotala television. Ezali na hotel oyo azovanda, oyo afilmaki. Alors lokola Carine Mokonzi azali na ye baza na aza travailleuse na ye baza na makambo bakosala pe Carine azali chanteuse azali icone aza na carrière musicale nakanisa kuna bakendaki basololi vraiment mingi esengelaki bazala en prive bisika bavandaki na prive baza kolia bakoko deplacer bakoko vanda comme tel pe bakoki kolala kolala te kolala te eza moyi bakoki kolala te babenga yango sieste balie basali sieste ya 15 minutes bandeko 15 minutes ekoki non na homme seul na femme seule patron Bogard icone ya Bellissima sikoyo bakutani. Alors balie, balingi basala sieste ya 15 minutes, ekoki bon 15 minutes à 25 minutes na tie eleka te quoi, One love, nasukisi awa, botikala malamu et ciao. Je suis avec mon boss. Hein. Enfin, je suis avec Karine. Elle m'a vu. Je ai vu la page, la maman. Je te rappelle. Je suis avec mon boss. Hein. Enfin, je suis avec Karine. Elle m'a vu. Je ai vu la page, la maman. Je te rappelle. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na mwa boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss.